Peuple zaïrois, Bokoto, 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 Bokoto TV, Bokoto TV. L'air est grave, l'air a sonné. Il est temps, les peuples de Dieu. Peuple de Dieu, il est temps. Bokoto, Bokoto, Bokoto. Motabangi Sabino te, peuple zaïrois. Bobanga te, Wayambaza Yabino. Yalora Sokoko nde makambo. Bitumba ekomi na dimension mystique spirituelle. Moto abangi Sabino te, bana ya Zaïre. Moi, je suis zaïrois, je suis Zaïre. Nazali zaïrois, nazali zaïroise. Bobanga batuti te, bobanga bangote, bobanga Félix Etchilo l'alias Idi Amin Dada te. Numéro 49, bobanga motote, bobanga motote, bobanga motote, bokoto, bokoto, bokoto. L'air est grave, plus que grave. L'air a sonné, il est temps. C'est le moment de la délivrance, le peuple de Dieu. Bobanga eloko moko te, tozobunda likambo ya mabele, ezali mabele ya Nzambe, apesaki yango bakoko na biso. Boketu Wayambo, leki ya Laura Sokoko, les chouchous de diaspora, les chouchous ya bana Zaïre, Mobundeli ya mboka, artistes engagés, les prophètes de la nation, leader d'opinion, musicien engagé, Bokoto, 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 Bokoto TV. L'air est grave, l'air a sonné. Il est temps, le peuple de Dieu. Il est temps. Pour la na makomi en Zambé, boyebika bomesano, ezali likambo ya molimo, ezali likambo ya molimo, ngonga ekoki. Lobby le 25, biso tuna cœur dansé. Toko telema pour la mabele ya Zaïre, mabele ya papa Kimbangu, ya bakoko na biso. Bakoko na biso batekaka mabele te, biso pe génération oyo, toko teka mabele te. Bokoto, bokoto, bokoto. L'air a sonné, il est temps. Ndeko na ngai kota te na Bokoto TV. Ozwangai kuna nazali en direct moyen na solola na yo ezali te ndeko na ngai. L'air est grave, il est temps. Le peuple de Dieu yango wana tozokota na moboko ya likambo esali changement. Drapeau esalaka retire oyo ekabolaka occupation na mabele ya bana ya Nzambe. Tokei masolo ngonga ekoki. Zaïrois dans la paix retrouvée. Et puis nous sommes Zaïrois. En avant, fiers et près de dignité. Plus pénible à jamais. Tricoro, la femme nous dit c'est sa clé. Pour bâtir notre pays toujours plus beau, autour des frères majesté, autour des frères majesté. Tricolore, fort vivre idéal, qui nous relie aux Zaïre à nos enfants. L'injustice, c'est travail. L'injustice, c'est travail. Merci, merci le peuple de Dieu. Bana ya Nzambe, bana ya Mvuluzi, bana ya Mamaki Pavita. Merci beaucoup. Tokomi na tango oyo biso tolobaka vérité. Oyo ezali tango ya repentance, oyo ezali tango ya tomi libéré, oyo ezali tango ya division te. Toza na besoin libération immédiate sans condition. Eloko tolingai tomona
les ennemis de notre peuple, les ennemis ya tata Nzambe, Nzambe abimisi nyonso, bao nyonso banyokoli peuple wana, sikoyo komi moment ya affrontement direct na bango, na bandimi na bango, to luka, to bengana bango, to chasse bango, na mabeli wana pe, bokoki mambangu, bokomona munene ya Nzambe, pona kulakisa bino ke, Nzambe azalaka koko ya moto te, Nzambe soki apamboli libota, moto akoki kobotola bénédiction wana te. Bénédiction ezali ya peuple ya Nzambe, peuple wana bazali bana ya Zaï, bao bakolaki na limiemia, na bolingo, na mort. Merci Seigneur, Dieu Tout-Puissant, Dieu Tout-Puissant, Dieu Tout-Puissant, Dieu Tout-Puissant, Tata Nzambe, Mungu Baba, Papa Nzakomba, Papa Nzapa à Congo, le créateur des cieux et la terre, Tata Nzambe, yo pambola kibiso, opesi biso mabele ya motuya, eleki mabele nyonso ya mokili mobimba, na mabele ya Zaï, moyebi makaya makasi, na mabele ya Zaï, mvula pe ebetaka chaque jour, na mabele ya Zaï, opesaki biso banyama ndenge na ndenge, opesi biso océan, opesi biso fleuve, opesi biso ba rivière, opesi biso lac Tumba, opesi biso lac ya Mpakunebila, opesi biso lac Maindombe, opesi biso lac Kivu, opesi biso lac Tanganyika, opesi biso deuxième forêt, poumon ya mokili mobimba. Quel miracle, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Pona nini bana na yo ba wanga na yo, pona nini bana na yo ba pornade, richesse mani oyo kitisaki yango, botala bato ba utala ba elitre na ba Somali, likolo ya ba distraction, Kagame na Museveni batuchi, baya kwa puye bandeko na bango minorité ya 8 personnes, babotola biso mabele ya lokumu, mabele ya bakoko na biso. Tata Nzambe, na ye kofungola peuple na yo miso, nazali seulement un simple instrument oyo te, pona koloba vérité, na ye kowela immeuble te, na weli voiture te, na weli bandako te, mais na weli mabele ya peuple ya Nzambe, moto na moto akufa na ere ya Nzambe, mais peuple ya Nzambe bakomi kokuboma bango lokola banjinji, njinji ya poto, pigeon ya poto, mbwa ya poto, tout nyau ya poto, baleka peuple na yo na valeur, peuple oyo tindaki ya lokumu. Seigneur Dieu Tout-Puissant, batelanga na bitumba oyo, na yebike binemi ya peuple na yo, batonami baza na Londres, baza na France, baza na Belgique, baza na Canada, na les États-Unis, baza na Rwanda, baza na Uganda, baza na bamikili nyonso, ba oyo baza koluka mutu ya boketu wayambo, bokokoka ngai mokolo Nzambe molili ekokota pona libela, bokokoka ngai mokolo bokokaukisa fleuve Zaï, na kobanga moto te, boyoka mongongo ya Nzambe à travers mwana na ye boketu wayambo. Peuple zaïrois, na lobaki na bino bokota eza slogan ya liseki te, bokota po boyeba vérité, bokota po bofungola miso, bokota po bo gloire na Nzambe, bokota po bo se repentir, bokota po bo mi libérer. Peuple azalaka nyama te, peuple azali nyama te, soko bomi ngombe, obomi taba, obomi soso, obomi libata, obomi mbisi, obomi pigeon, okobosana elongi ya bibwele, mais soko obomi moto, makila ya moto, ezali sacré na miso ya Nzambe. Tata Nzambe, na beleli na kombo na yo tata, ke mboka na yo ezala libéré. Tata Nzambe, ezala bandeko tu baza kobuna na bosolo, kuna ndeko na biso général ya Kotumba, ya Laura Sokoko, azali kolo ya avion, aza koluka solution, pona kolibere mboka na biso à travers ndeko na biso général ya Kotumba na ba mai nyonso, bana ya mboka, bana ya bilaka, pe batelemi, pona kolibere mboka na biso, pe les Zaï sera sauvé, pe na moment oyo,
naza ko croire pe naza ko ndima pe na foi na ngai nzambe alobaki so ozali na bafoi okodeplace bamontagne na déplace bamontagne na kimisi batuchi na kimisi baaccompagnateur tata nzambe mwana mobali oyo na mama na ye Marthe Félix Tshilolo alias Tshikololo le corbeau RRNAM alias Idi Amin Dada oyo aza kolata pointure ya sapato numéro 49, un très criminel. Il dirige rien, il contrôle rien, il maîtrise rien. Pona lokumu ya famille na bango, pona lokumu ya libota la bango pe ya village bango, liye wana ateki mabele na yo tata nzambe. Félix akozwa pongite, Félix akokutana na bamakila ya inosa, akomona akozala humilié elongo na batuchi na ye bapartenaire. Na beleli Yesu Masia, yo tambolaki likolo ya mai, yo lamusaki Razali na kunda, pe babakaki yo na kuruze na 15 juste barido pe molili ekotaki, yo tambolaki likolo ya mai, yo tondisaki mbisi na kati ya bwato epai ya Pierre, pe batiaki yo na kunda sima mikolo misato mabele esanzaki yo. Ozali mwana ya nzambe, olobaki yo na papa bozali bomoko, o nyonso aya pona kobundela nzambe, ye wana nde tokotombola lokumu na ye. Na beleli papa Kimbangu notre prophète Mvuluzi, papa ya molimo o nzambe akitisaki ye na mabele ya Zaï, pe anyokwamaki abundaki na banoko babelge, pe afutaka bango banyongo bakangirwa Léopold I soki na kata prison na Allemagne, pe afutelaka enyongo pona bakoka kotika mabele wana na ba promesse ya papa Kimbangu. Pe le 4 janvier 1959 mboka na biso ezalaki libéré na discours ya président Kasavubu na bako na Kasavubu, bato bautaka mati ya vita na mikado pe soulèvement souffle ya nzambe ekitaka. Ndenge nini bandeko na biso bazali na kata Kinshasa, tata nzambe bakokangwama na nkombo na yo pe na nkombo bakoko na biso. Distraction ekosila pe na yebiki na ndenge baza kolanda ngai boketsu wayambo, moto tu akosanza masanga na moto tu conscience ekotela epe ekoti na moment oyo ke nzambe asouffle pona kolibere mboka wana. Papa Kimbangu bakangie na 1921, asali 30 ans na prison. Pe na 1951 abengi bana na ye basodo bazalaki mibale, ayebisi bango na 15 juste na kozongisa molimo epai ngai na uta. Pe papa Kimbangu na 15 juste abetaki loboko wa mwasi 3 fois, loboko wa mobali 3 fois. Pe papa Kimbangu azongisaki molimo. Pe basoda banoko babelge bazwaki nzoto ya papa Kimbangu bakonosala autopsie, bakutaki eloko moko te na katikati. Oye kotinda mama Kipa Vita oyo azalaki mama akutanaka na molimo ya nzambe. Pe na minasa bayeko na 21 batumbaki mama Kipa Vita na moto likolo ya mabele wana. Oyo kokitisa mama Ano Sanzo oyo abimaki na Équateur na mboka basankusu. Mama Ano Sanzo na kundimana na mission esilaki, amataki lokola Elia. Tata nzambe tobeleli yo moto mosusu oyo akosimba peuple ya Nazareth. Ezali nation ya nzambe, ezali moto akobika na miracle te, moto akobika na bilei te, moto akobika na délivrance. Peuple de Dieu, bomi libéré, boyinana te po likolo ya biloko ya mokili oyo ezali na litomba te. Tobotamaka mutakala pe tokufaka mutakala. Tokotikela bana na biso héritage nini, totikela bana na biso lobi mabele ya lokumu ndenge tozomona awa na mikili ya mindele. Na beleli makila ya Patrice Emery Lumbumba noko na ngai oya kufaki na âge ya 36 ans. Pe bakata ye mike Lumbumba sacrifiaki vie na ye, alobi bana Zaï bomi libéré, bokozwa histoire ya mboka bakokomango kaka na mboka. Biso tozosala o tokosala pola topesa puissance souffle na bandeko baza na mboka, baza conscience ke bazali be esclave, mboka ezali dirige na wi Rwandais tuchi o bauti na mboka na bango Kigali babotolaka mboka te. Ato ye na mboka bato bapesi yo esika jamais okoki koya
se comparer na bakolo mabele mais tala lelo na ignorance na biso ba Rwandais tuti na ba complicité ya bato ya bwania ba grand professeur ya université to kaka na masolo ba grand généraux o batanga ki ba classe bandimi na bango bakoma ba esclave na 21e siècle po ba Rwandais ba dirijaka biso pe tobi lokuta tosi totelemi na nguya tata Nzambe ife mboka na ezala libéré tobeleli makila ya président Kasavubu tobeleli makila ya maréchal Mobutu opa yaki na tour na ya salaki mosala ya kimia moto moko akoka na mokili azali te Mobutu azalaki na mabe na ye oyo toyebi biso nyonso me Mobutu apesaki biso kimia Mobutu atangisaki makila te Mobutu azalaki moto ya koseka mpe na bamakambo na ye mosusu toyebi moto oyo akoka kaka tata Nzambe mpe lelo totali ke ife rupture esalema entre occupation na baaccompagnateur na biso bakolo mabele bapropriétaire ya mabele oyo Nzambe akitisaki ke tozala na kati ya mabele wana na beleli makila cardinal Malula na cardinal Echao mabele ya makila ya bakanza na Anuarit makila ya Rossi Mukendi Chimanga makila ya Ale Moloto ya Floribert Echebe ya na Fidel Bazana makila ya Dani Boteti ya General Ngwala Pazo na Bekazwa na beleli makila ya Mamadou Ndala na Mbuza Mabe ya beleli makila Cédric Nyanza na Passer Lukusa na beleli makila ya Thérèse Kapangala na Eric Bolokoloko na beleli makila ya bakoko na ngai o bamonaki pasi pe na beleli makila ya les diaspora les plus courageux Arma Tungulu bakata ye mike na Kanamba pesa ye ba crocodile tata Nzambe ndenge nini peuple no bakoki komona vérité en face mais bazo sala sambra ndenge ni peuple na yo bakoki ko croire la vérité te ndenge ni peuple na yo bakoki ko kangama na mensonge lelo na ye ko fungola bino na nkombo ya tata Nzambe po oyo ezali moment ya vérité nation ebikaka na vérité nation ebikaka na lokuta te nzokande baye kokosa bango na nkombo ya République démocratique du Congo ok république ya mensonge ya tuerie ya pillage ya criminel nzokande batuchi bazali likolo ya mibeko ba criminel nyos bango wana zone Yumbi Kanambe Evariste Boshab bazali ebele batango fort bango wana baza kotambola na ville ya Kinshasa pe ba inosa o tout baza kotombola voix baza ko éliminer bango mais ngai na nkombo ya tata Nzambe bokoko kanga te parmi ba libérateur nazali wana parmi ba sauveur nazali wana tata Nzambe yo tilinga na bunda bitumba ya motuya na beleli makila ya bandeko na nga nyonso massacre ya Équateur na Wendy Sekri o James Kabare na Kanambe babomaka na beleli ba makila ya bandeko na nga Ridi Polite Kanamba keda na chingi na Makobola boma 10,000 Zaïrois na beleli ba makila ya bandeko na nga bakufa na Kisangani guerre ya Kagame na Museveni guerre bitumba ya 6 jours tala peuple no aveuglement peuple de Dieu bofungola biso bana Nzambe bofungola biso bana Nzambe ngonga ekoki na beleli ba makila ya bandeko ya Yumbi o Gentilingo bilauti koboma 890 Zaïrois plus de 1500 maisons brûlées na beleli plus de 87 fausses communes na beleli bandeko na biso na Kasai baza ko souffrir plus de 160 000 plus de 400 000 enfants bakufa nzala ba makila bandeko bakufi na Butembo na Beni ba makila ya Bunya ya Ituri ba makila partout bandeko baza kotangisa makila likolo ya batuchi likolo ya bomengo o Nzambe akitiselaka biso tata Nzambe na yebike lobi vendredi peuple no bakoya ebele na yebike le 11 novembre ekozala démonstration ya force pour la première fois bato bakokata ba chaîne na bango pona ko souffler na bandeko bazali na Kinshasa pe na ba région nyonso na 4 coins ya Zaïre na yebike tozali na 11 régions ba Rwandais tuti ba ki kokabola ba partager biso me ba kokite ba kutali na résistance bitumba o ezali ya bangala te poyo zali mongala mot Équateur o soutenir leader non ezali bitumba ya mabele bitumba o ezali ya baluba te po nazali Kasai occidental naza moluba
mpo ndeko na ngai ateki mboka oyo nyonso aza na complicité ya bamakila oyo tunga na tangi bokokutana nango mpe boza na malédiction eza kotambola na bino nzambe akopardone bino te mpo nzambe asi asopi essence etikali kaka alimete bitumba oyo ezali ya bandeko na ngai ya bandundu te ya bazai te ya katanga te sud kivu nord kivu te kisangani te kindu te merci na général ya kotumba ozali élu de dieu olakisi ke mpo na kolibere mboka na baoccupant na baélection bokolonga te bomoni lelo général ya kotumba abotoli minemo mpo aye na même force aye na même force na baoccupant yango ntina lelo minemo ezali na maboko na biso mpe monisco aboyi kokɔta bitumba wana tata nzambe lere ekoki ya bana nao tomi libere na beleli na kombo no tata nzambe mpe na kombo ya mwana nao yesu kristo ametika émission oyo ya lelo na Bokoto TV ezala émission ya repentance ezala émission ya délivrance ezala émission ya peuple na oba fungwama po tokoka kolonga bitumba oyo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Le peuple de Dieu, message est très important oyo nazali nango awa message ezali ndoki ya mwana mobali oyo na premier point Ruberwa o mine tona na monoko lokola mbenga l'homme le plus dangereux ya mboka na biso Ruberwa ye wana komanda eso na bani émission na sisa bona benga yo mutota kindi maniema donc Ruberwa l'homme le plus dangereux atindaki boyebi ba Rwandais bazali baoka ba vipère bazoka ba nyoka do bayaka malembe Rwanda koya pona kosa yo bakosi tala ndenge basambwisi classe politique ya Zaïre tala ndenge likolo a pouvoir likolo a sexe likolo a jeep tala ndenge ba Rwanda basakani na bato ba grand homme otokanisaki lobi bakuvanisa mboka na mboka la biso kovanda ndenge bamboka nyonso ya mokili evanda nzoka bakomi wana bayebi histoire bien ke bato wana bazali bapaya mais bavandi par défi badirige mboka wana mpe baza kodirige mboka wana na violence. Rubero akendeki abimi bato ne babimai kote ya mboka kuna nani kote ya Bukavu kuna bakomaki pona kotala Tanganyika bakomaki pona baluka bakutana na bato ya kutumba po batia seselefe bandeko na biso général ya kutumba alobi jamais bakokutana na bango lisusu. Rubero aleli lisusu alobi bazongisela ye bangombe balobi ngombe ezali te. Et puis na moment oyo naza koyebisa bino basoda ya ba général ya kutumba bazali toujours na minemo ba Rwandais tutsi o ba mibengaka banyamulenga o ba ya kofabrike miyibi peuple a miyibi peuple a bandoki botala niveau ya peuple wana ata toza banyamango bato moko boyebi bango te baye kongazama na mboka na pe grand Zaïre ya Mohamed Ali na Foreman Zaïre ya Kakoko ya Kidumu ona lobaka numéro 1 ezalaki Kazadi na équipe ya Léopard 2 ezalaki Mwepu 3 Mukombo 4 Bwanga 5 Lobilo 6 Mana 7 Mayanga 8 Kibonge 9 Ndaye Mutumbula 10 Raoul Kidumu 11 Etepe Dieu de Ballon Kakoko Mona Boboma. Tala histoire ya mboka na biso tozonga na kati ya histoire bandeko bokomona ki mboka na to vivre ki na kimia moko koki koyeba yango te à cause ba traite o bandeko o to kanisaki bakumema Maréchal Mobutu lobi po eloko to ezalaka ne bandeli pe na suka na yango bomona lelo makambo mboka na biso ekei ndeko na ngai Zoro Bilele mwana elaka nazali en direct na yambi ndeko na ngai Zoro Bilele nazali en direct na Bokoto TV moto Mayele Zoro Bilele mwana papa Kimbangu docteur de la nation yo nazoleka en direct sima ndeko na ngai moto Mayele nzambe abatela Zoro Bilele mwana elaka ministre kitire art moto ayebi are lokola Bilele azalite yango tolobi na bino bandeko na ngai na moment oyo batuchi bazali ba dangereux
comment eloko ni basalaka ya wi Rwandais tuchi kobana na Ridi Polite Kanambe kobana na Ruberwa kobana na Deyo Mwarungiza PDG ya Ofida kobana na Moïse Mwarungabu kobana na bango tu bomone na réunion ya Moïse Mwarungabu ndenge batuchi bavandi bilongi na bango no abiso ekokani te baza baminyolotiki baza babantu te me bomona bandeko na Kisasa batie bango drogue likolo ya masanga bapaster corrompi Mutombo corrompi Mukuna corrompi Marcelo corrompi Kakenza Ngala Sassoni Kafuta Mamba Sikatenda bango tout soit disant babana kotanga kombo a Jésus alobi na ebisabino ke boyaki na kombo na ya tinda kibinote boko kosa peuple wana tala ndenge bobimi na polele ok na kati ya Biblia kubanda Genèse ti Apocalypse nzambe alobi mopaya koki ko diriger binote bakoki kote ya bino nzambe oboyebi te yango nalobi ke bana Kisasa nayebi ke bozana kate ya baincepte na kate ya baidolâtrie mais bientôt l'église na bino tout ekokangama pour na bo comprendre que celui qui tue par l'épée périra par l'épée à son tour yango wana bandeko na ngai Rubero akendaki kuna akutani na yango akutani na moboko ya likambo Rubero asambwe et puis basambwe bandeko na biso ya mai bana bilaka balobi tokosolo na bino te bosala ba concertation bokena ba élection misato koma kaka bango barulaka bino do direction na bango eza na Kigali place basalaka plan nyonso bazwa baespère tout ya mokili batia bambongo bapreparaka koma bakoki kokorompre bandeko na biso likolo ya mbongo likolo ya miel na bango likolo ya richesse na bango likolo ya wolo na bango botala bango tout babimi polele moto malonga azali te mpo yo bayibi eloko ovandi nye oza kotala moto abeti yo likofi fo bete likofi mpo ase sentir ke yo betinga na beto me moto azobeta yo ozovandi nani ozotika nani akoka kolibere yo nani akokweso soki akweso na se nani akotelemisa yo yango tolobi ke classe politique pourri classe politique corrompi classe politique ya mensonge bango tout basimbela peuple wana bakisi bandoki bientôt ngonga na bino ekoki biliaki bino bikoki bondimi ba Rwandais bo sacrifier ba peuple ya Nzambe bandeko na bino lelo bino tout bozana parlement na Sénat bozana ba gouvernement et occupation bikomo na bino ba compagnateur bana na bino bo préférer que bana na bino ba bima libanda ba kunda malibanda po bosala mikili libanda bosomi banda kuna mbongo ya makila boye ba kibanda kona tout partout ezali na 4 points ya planète Toroboto rabino na français balobi les biens mal acquis ne profitent jamais sala bilanga nao sala commerce ndenge yaki ba papa Janon Mbemba net ba ya Laura Sokoko sala commerce ndenge yaki ba Kisoma Masko sala ndenge zalaki ba PDG Ledia ba papa Masamuna ba papa Kasebuna ba papa nani o bazalaki ebele papa Masamuna et puis ba papa Lusakivana balesaki bato commerce ezalaki kitoko bana mboka bayaki kovandisa économie lelo mwana mboka moko ya mambongo azali te bafaiblir bakase tout lelo ekomi bachinois balibane mboka nini bakoki kobotola bino bapropriétaire ya mabele botombola zolo te bazwa PDG ya Ofida papo ya bota mwasi ya Kanambe Deyo Mwarungiza azali Rwandais tuchi obi ba million bonu ekotaka na Ofida ya mwana izotonga Kigali bomona niveau oyo bomemi mboka na biso bana Zaïre bofungwama bana Zaïre bofungwama lelo Rubero asangwi na moment oyo tosimbi tobeti bango grand missile pe basoda mosusu ya Faza na koloba FARDC te bana mboka basoda Faza bamisu bakendaki kuna baza kotrene bamema pe minduki ezalaki camion misato ekende kuna bango ebele bakufaki
pour général ya kotumba ebisaki bango déjà ki soko ozali mwana mboka komeka oya te po milimo ya bakoko na biso etelemi bayokaki te bakendeki kuna camion mibale ekufaki basoda ya biso bakufaki bamisusu bamemi minduki mpe bakendeki komitika ndenge nazoloba na yo boye bacolonel bamajor bango tu bakomi na camp ya général ya kotumba elongo na bapatriote nyonso minembo eza isu bazangi mabele bakomi peuple nomade lokola bato batambusaka bashamo bakimba bisu bakia na babaraka bamisu bakia na Fiji bamisu bakobatama pembeni ya oni Rubero asengi na bamaimai kibozongisela bango ata ngombe bino boye na babibwele na bino ole boko nolesa bango na matiti ya Rwanda boko lesa bango na mboka na biso po na mboka na biso tozana ba parke Virunga tozana banyama ndenge na ndenge totindaki bino te boya kokota na mboka na biso par la force bouta mosika na ba Addis Abeba kuna ti bobima kele courage oyo Kagame azali na mona Museveni na bandeko na ye wana na bakengo adondo tu bazalaki complice ya mboka wana bomona ndenge bamemi mboka na biso ba mes frères bolamuka bana Zaïre bolamuka ya Laurent Sokoko azo soutenir ndekone ya kotumba 100% na ebisi bino ke makambo ezali liseki te oyo azotia tembe akomona kaka d'ici là kala mingi te ya kotumba pe akoleka pe akoyebisa bino ke azwi soutien pe ya monene po tolobi tokende na baguerre médiatique tokende na eza isu guerre ya tobombana te tobatama te barwandais babatama te barwandais bango wana bino tu ovandaka na 24 commune na Kisasa komana na Masina Kimbancheke Njili Kilkole Maluku okena Matete Lemba de Bonhomme cité Salongo Monga Fula cité Mama Mobutu Rond-Point Ngaba Matete Lemba okena Mbinza Telecom Mbinza Pigeon Mbinza Delvaux Mbinza Ipen Kitambo Bandal Bumbu Selembao Ngiringiri Kasavubu Oziyolo Mombele Limete Kingabwa Gombe Barumbu Komina Kisasa pe Komina Lingwala boza conscient que Barwande batuchi muto bazo diriger mboka na biso na complicité ya illettré bourrique de naissance Félix Tshilolo alias Idi Amin Dada likolo ya sapato 49 o lelo aye koteka mboka na biso yena mama na ye bakanisaki bakotia baranzai na cercueil me biso tokotisi bino deja na cercueil wana o modele bonyokola bosala 36 ya liti ya mafia ya bobomisa bato bamakila tout o bakufa na lita papa na pe ya mama na pe na yo moko Félix Tshilolo alias Idi Amin Dada biliaki yo bikoki tu diriges rien tu contrôles rien tu contrôles rien tu diriges rien tu maîtrises rien parlement na maboko ya Kanambe Janine Mabunda Zawana moto wa Kanambe Alexis Tambe Moma moto wa Kanambe premier ministre Rabino Kanambe atie wana ba majorité ba ministre ya Kanambe aussi ministre chef d'état major ya Kanambe ministre en finance ya Kanambe aussi gouverneur à banque ya Kanambe ministre de défense ya Kanambe ba gouverneur nyonso ya Kanambe armée na maboko ya Kanambe avion ya république soi-disant démocratique du Congo ne selon ndenge bakomela république ya occupation ya makila ya Massange lelo simbami na Kanambe boyebisa ngai ndeko na bino ya illettré oyo azotambola kaka elenge akomonaka bapoutine amona bato yakanisi biso toza bana mike oza moto oza na makila Félix Tshilolo oza nzambe te makambo to osalaki lokuta na moko famille ya miyibi famille ya mensonge famille ya lokuta tala lokuta na bino ebimi polele ozo dirige eloko moko te Félix ebembe na yo ekolala na ville ya Kisasa wana okozala humilie na yebisi yo okozala humilie bandeko na yo bayebi ke ozo dirige te me baza lelo baadopte bandeko na ngai oyo pa baluba nyonso me baluba oyo ya bainsekte oyo baza na kati ya idolâtrie lelo bazokumisa Kanambe bobosani ke Kanambe ye moto aextermine bato na Kasai na Evariste Boshabe na Sami Badibanga boza badangere bandeko ya IDPS bino tu bagene oyo boza wana Belgique bokati tokotobola libumu tokoboma
Kanambe bo adopté pour appeler bino pouvoir. Vous croyez que ne bobomi ba tchebe ya ba papa bobomi ba tebele bo atteindre nga boko sana liboma o tozana ba pays des droits boko sana liboma te mande konangai nazanga mokote nazali na bato lokola bétoile. Botam est-ce que bino ba jeune oyo ya village ya Félix Tshilo lo baluba o bozana Belgique na France na Canada na Londres botanga ka nombre ya bétoile boye ba ngoki ngai na boko mona ngai na zanga moko mais nazana plus de 100 millions d'habitants oyo babana kozanga moto a vérité pe lelo moto a vérité a telemi aza ko dénoncer makambo ezoleka na mboka na biso ya somo occupation o boye ko exterminer bato pe bozolo bake tala boketo ya pasoli drapeau boza malade boza ba fou yoyebi drapeau wana ovandaka na Belgique oyebi occupation oyebi occupation oya babelge bapesa o social bapesa o mukanda oyeka kokota na mboka bato il faut tangaka histoire yo vande apo oza moluba oza moto ya Équateur oza moto ya bandundu bazai yo mpo ozosoutenir Félix Tshilolo betali bezaka baluba te ezali bato baza na ignorance oyo baza bato Équateur bazosoutenir Idi Amin Dada bato baza mpe babata bazai oyo bazosoutenir Idi Amin Dada. Moi je crois que Idi Amin Dada biliaki oyo bikoki fini la récréation tofungwa mimi soza petit amuki ozali awa même goutte moko tena likolo oza na eloko te oza mourant oza cercueil obotamaka mutakala okufa mutakala Félix osisi kombo ya famille na oti Tshisekedi esili et disparaître na kati ya lelo bozomona ngo te mpo bozorule na bajeep lelo bozomona ngo te mpo bozolala na baclimatiser mais lobi na ntongo bandako na bino ekoma ya bato mosusu. Rendre à César ce qui est à César, ce que vous marquez na épée, il faut vous attendre épée wana et kozongi la bino. Yango bande konangai, on est là qui premier point ya koyebisa bino que général ya Kotumba aza toujours na minembo, toujours aza ko préparer d'ici là beaucoup yoka. Yango to sengi na basoda, o bazali na Goma Butembo Beni, o bazali na Fiji, o bazali na Bukavu partout que bobunda na bino te général ya Kotumba azana mindoki ya makasi azana misili ya makasi bomona ki Paul Buyo ya ozali tuchi asalaki ba milice na ye o bazalaki na kata mboka wana ya ngomoni Kurunziza afungolaki miso akotisaki ba militaire na drapeau de to expliquer bino pona akino boma ba rebelle ya Paul Buyo soki Buyo ya soki Buyo ya oyo azali tuchi o bazali na kati ya zai balingai bakono sala coup d'état kuna yango no monike na moment oyo ya Kotumba azana soutien ya président Kurunziza ayebi ka aza bantu akolinga teke mboka na ye lelo azo diriger a comprendre lelo moni même temps basala ka coup d'état bazongisaka parce que bayebi ke batuchi na bautu nde baza majorité yango tozosenga na bautu babantu bautu o baza Kigali bo se préparer pour faire bokota na Kigali boko no récupérer mboka na bino bato ya lokuta bato ya haine bato bamonaka ngombe lokola moto mais moto azoka papier hygiénique même ba papier hygiénique oyo eza na valeur moko te devant batuchi bande konangai to sengi na ba général nyonso oya mboka zai bana mboka bolapaka ndai ke bokobatela peuple na bino bokobatela ba frontière na bino mais bon mona ba grand généraux ka ba général Olenga ba général Etumba ba général Kalumi ba Tango Fort bozai belé wana ba général Mbala ba Kasongo botala mosala nini boza kosala boza conscient ke boza na commandement ya batuchi boza conscient que boza ba traître boza ba conscient que bozo ça l'accompagnement na monana noté général de Gaulle tanga kimaka ko se réfugier na Brazzaville pe akotaka na kata Angleterre andimaka zala na sous-ordre ya Hitler bo mondenge ba français ba sangana kana ba américain ba sangana na ba anglais pona ko soutenir libération à France na libération à Belgique pe na ba Pologne mais pourquoi te bino ba généraux ya mboka na biso bondimi esclave bondimi bo facé histoire ya ba kombo na bino lelo bozolia lobi bozomena
puissance eleki ya peuple eza te, puissance eleki ya nzambe eza te. Moi je crois que eloko boza kosala wana bagénéral soda moko botosa lisusu barwandais te ndeni bokotosa nasepelaki na remesaki mpo naokaki na monoko ya traître ndoki ya mwana mobali moïse mwarungago alobiki basoda baboyi kobuyi basoda baboyi kobunda basoda ya faza ya bana zai bakobunda bango na bango te bonyokoli bango botindaka bango na front bobomaka bango osisaka bato toka moto oyo kunda batoire oyo elonyoka Kagame lokola kunda batoire oyo baka nobeta basket na Miami bata milai lokola Hulk Hogan bakota na mboka na biso Zaïre tala bakunda batoire nde basakana na bana Zaïre tala nde basakana na Bosco Tangana ntango azalaki na mabele ya Zaïre kuna nzolo bazali Zaïrois me ntango bakangi ye alobi aza na ye Rwandais akosamanaki na Rwanda omoni bazaïrois peuple ya ndenge nini nzambe quelle sorte ya peuple nzambe naloba na monoko nini peuple a changé naloba na monoko nini po peuple a yoka yango wana bandeko na ngai bana Zaïre ezali soni ezali mawa inakomona na 21e siècle tozwa mboka na biso tokaba yango tozwa mboka na biso toteka yango wana ezalaki premier point ya bituma ndenge ezoleka soda moko te atosa wi rwandais tuchi barwandais batuchi wana baza bamantere bato ya lokuta bomona bango aire oyo tosi toyebi bwati na bino na lingwala bokokutana toyebi bisika tu bozali boyebake Moïse Mwarungabu bozwa avion na bino oyo ezoimemaka batuchi ezokotisa na bango bokanisi ke magie oyo kana basimbelaka mboka bato kisi te basimbelaka mboka bato magie te kana bokokufa moso par moso tokopesa soka na bacrocodile wana bakolia yo na Olive Lembe Zezabel Olive Lembe mobali no abe azozonga na scène akokutana na makambo oyo bino moko bokomona azonga na scène il est très vagabond moko boye Ari Hippolyte Kanambe criminel assassin plus que Hitler moto abomi bato koleka deuxième guerre mondiale mes frères boyebi tokufi koleka deuxième guerre mondiale 40 à 45 deuxième guerre mondiale bato bakufaka 6 millions mais l'autre doublé nombre na 21e siècle peuple babalingi masamba peuple babalingi ba prophétie peuple ba passer bazoko sabino yango tolobaki premier point yango wana deuxième point ezali le 25 lobby vendredi bandeko tu boza na France na midi boya na cœur danseux bandeko na ngai ba diaspora bana bilaka yo vandi okendaka fête oui tokenda biso to ba fête ya mariage on ezali na mibeko bona mboka bato su bobalani fête anniversaire ekozala mais makambo ya mboka ezali très nécessaire mes frères lelo soki ba français ba belge ba anglais balobi lelo tokobotola bino ba identité ekoya soki bose préparaki te boza na mabele te bokende wapi baza capable ya kobotola mikanda na bango mpe bazwi mikanda na bango biso te totelengani yango tozolobaki lobi vendredi etangami na mututu aya na cœur dansé vendredi na 12h boya wana tolekisa message toza kodéfendre complot international surtout balma baza koarme Kagame mpona kobotola mabele na biso yango tolobi bamindele ya Allemagne bo faire attention na kosoutenir boyebi histoire oyo elekaka France na Belgique lelo bondimi bosoutenir Kagame aresili koboma 12 millions bokangi miso mais ntango Allemagne evandaka na France jamais les États-Unis, Angleterre, Canada, Espagne, Italie, bamboka nyonso bofandaka te boyaka mpona kodéfendre mais lelo tozomona Allemagne ezosoutenir Kagame bake kotia usine ya voiture ndenge Kagame aza très dangereux batuti ndenge bazana bakotisa bana bandeko na bango tuna bainstitution internationale babalisa bango bamindele mpo bazwaka bainformation bakoka kofaiblir mpo bayokela bango tala Kagame alongwa na francophonie akoma ne anglophone koloba anglais mais tala mwasi azalaki ministre affaires étrangères akomi présidente ya francophonie akonoloba est-ce que francophonie eza ya anglophone tala kokufa ya France
la France ndenge ekufi gouvernement français Kagame akosi bango azwi mwasi wana oyo aza anglophone bato baboya koloba français mais bokomi omoni ke violence ebotaka violence ne ebotaka mpe bacomprendre ke Kagame azomema bango na violence yango wana bandimi kaka bazwa mwasi wana ministère affaires étrangères akoma présidente ya francophonie eza kohumilie grand nation lokola balobaka selo baespère balobaka ke Zaïre ezali deuxième pays francophone au monde. Comment Zaïre est le deuxième pays francophone au monde après la France, mais France a abandonné bateau bazolo balang na bango. France a dit bateau bakufaka pour l'intérêt. Lelo bozala mobutu bozora ba intérêt. Lelo soki bo soutenir biso lelo ba français bokozwaka richesse mboka biso to na besoin ba avion na bino Mirage, to na besoin ba 737, to na besoin ba DC ba Boeing na bino, ba DC na bino ba Airbus na bino pona lobby tozongisa ba avion totonga musala kosala ezebele na mboka wana mboka eza vierge. Toza na aéroport national te, toza na aéroport te, tona besoin bi ko benga ko bino bozonga po monde évoluer tona ta ya ko bengana bato na mboka te mais tona bato batambola na mibeko. C'est ça yango na bande ko na ngai lobby ezali grand sitting na mboka na biso, grand sitting na France pour na kolakisa détermination ya diaspora nde bosimbi poumon économie ya mboka. Tala diaspora bozo peser budget na bino komanda janvier ti décembre bozalaka na 10 milliards. Diaspora mutakundaka bato, diaspora mutatangisaka bato, diaspora mutatretaka bato, diaspora mutu azolesa mboka. Mais tala diaspora boza na valeur te na mboka wana baprofitaka na bino boke mboka boza mwa bafaire okomona otie mwa conteneur awa na Anvers ofuti 3000 mokomi kuna ozofuta 10000 mpe diaspora moko alobaka note diaspora moko ka meme olingi obima ozonga mboka awa bafutisi yo tika seka $5. Diaspora à France partout bino tout botu na rateke seka $5 la to pesa pour bakoliaka bino mboko ka bazoba diaspora moko o s'intégrer partout mais bokolite diaspora moko mourant diaspora moko rêver bozo bwana puissance ya ko changer mboka na bino mais diaspora moko bozo comprendre makambezo le kana mboka na bino te. Botala bayalo ka sokoko oya kendeki na mboka Luanda moitié zaïrois moitié angolais botala misala sali na Luanda même ba kondi ya Luanda bazotala ba non ça c'est un homme à féliciter asali ba misala partout les razo fungula ba société na ba Centrafrique mais soki mboka na ezala ki bien soki ezongi le bien boko mona ba bateau de pêche kozala wana boko mona surtout na Kingakati ekokoma parc ya Sokoko. Kingakati ekokoma place ya marché ya bafufu, place ya chambre froide industrielle ndenge bosomaka Thomson na Norvège na ba Makayabo ya Argentine ndenge to banos ebela mbisi ya mboto ebela mbisi ya sunie to banosala ba mbisi na ba carton ngolo na carton oyo somi ngolo no mungusu na carton na tala malamu otiango na congélateur no zolia mbisi ya mboka pona bio yango na bandeko na ngai le 11 novembre ezali ba drapeau ya Zaïre ekopepa likolo ba t-shirt to kabango ya loka komande yango sango zi t-shirt oladi likolo la ozi t-shirt ozonga te ke topeso t-shirt otourne ekozwa mosu te t-shirt moko eza mpona motu moko tosali yango mpo tokóma na dimension ya reti tokabona na baoccupant mes frères bokomona dimension wana amour wana oyo tokozala yango toza capable mpe moko le 11 tobi biso totia 10 euro biso tobimai 200 000 okomona mpe tala mbongo yango ebele tosangisi nyonso totindela yango général ya kotumba. Mes frères il fait tozala na bolingo tala baalgérien tala bamarocain tala diaspora ya Cameroun tala diaspora ya Côte d'Ivoire tala diaspora ya bapays nyonso ya mokili momba bazali soudé diaspora ezali éparpillé kaka diaspora bokota na badistraction botangisa bana baklasse botangisa
bana basala ba formation basala ba technologie bango nde lobi bakokoma ba PDG na mboka bango lobi bakono créer ba emploi bango lobi bakopesa misala bandeko na ngai tala ba diaspora ya indien ntango bazongaki Inde développé tala ba diaspora ya Dubai bino momoni ba chinois batongi Chine lelo Chine akomi États-Unis alobi bo Chine alobi pour amour nde tongaka mboka esalaka bato te bato nde basalaka mboka mes frères soki oza na bolingo koboma ndeko no te soki oza na bolingo kotiela ndeko no poison te bamindele basodaka ezali baguerre ya baide eza teke mpo boketi wa yango yaloka sokoko alingi ndeko na ye boketi alingi yaloka te botiela boketi poison pa te botika kobomaka bato papamba ba haine yo ovandi kaka ozokana katika na bomo kenda kosala mosala Dubai ezalaki désert Dubai désert tala ndenge baarabe ya Dubai batongi Dubai na kiarabe tala Qatar na 2020 bakobetisa coupe du monde tala bastade mboko ka Qatar baka na pétrole ya pamba baza moke mais tala ndenge batongi bastade na kati ya stade climatisé ekobeta mpo baza na mabele ya moto makasi mais botala ndenge ezali awa et puis botala occupation ya mboka na bino ezali stade ka bagangaka me stade mboka ya sport mais stade ezaka moko kaka Mobutu asalaka lelo bango mo batiaka simba balongola bazongisi léopard bosali nini bobomi peuple wana barwandais 8 baye basakani na bino ese boyebaki ke 8 rwandais tuti bango nde bazodirige bino bazodirige bagénéral na bino na baprofesseur université yango tolobi le 11 ezali démonstration ya force oyo ekosalema na Paris pe ekwa kosalema na Bruxelles mpona tokata makambo oyo tolakisa yango na mokili mobimba yango na bizoro bilele na Pichu Mongo bozala deja na contact ya France 24 na TV5 Monde na TF boluka dia contact yaloka sokoko tokofuta bango po bafilme journée wana Shomongo na zoro bilele bino mutu kozala makasi combien boluka et puis musique fait beta ya révolution boluka camion na DJ na courant tokotia musique ya makasi wana ezo beta banzembo ya révolution pona kolakisa retire entre baoccupant na baaccompagnateur wana tozalaki na deuxième point bandeko na ngai nayebisi bino ki tokoki kozonga nsima te troisième point ya lelo ezali spiritualité ya mboka na biso koma bapaster bakoki korule bapaster tout diaspora boza na Belgique yo lobi okutana na Yesu Masiya yo lobi otanga misala ya Josué otangaka ya Élysée otangaka basomi ya David otangaka apocalypse ya apôtre Jean na île de Patmos otangaka misala oyo Daniel asalaki na Babylone na Irak otangaka makambo ya Moïse na histoire ya Aaron olobi otanga makambo ya Samson mais sala lokola yo kutani na Nzambe mozorule peuple ya Nzambe bokaboli mabota bapasser mosala bango kolala basi ya bato o baza faible kopie bato na kati ya oye poto yo pasteur oza diaspora lokola Daniel na Babylone teya bato makambo ya mabele yo zoteya Daniel na Babylone mais Daniel abundaka peuple ne bazongaka na Israël yo kozongisa peuple zairwal po bokomia bozwi bandako na bacrédit bozwi baeglise na bacrédit po bafutelaka bino bandako bozotortile lokola bamama bana soif ya Nzambe bamama baza faible bamama babosani kote bauta balobi moto nyonso abotani place outa oza na malédiction moto tu ayebi ndenge abimaka libanda moto tu ayebi ndenge abimaka pourquoi bapaster boza na France na Suisse na Allemagne na Luxembourg boza na Hollande boza na Londres boza na Canada boza na les États-Unis pourquoi bozote ya vérité ya mboka te qu'est-ce que se passe boza corrompu boza basataniste yo zoloba bato tosambela basome ya David olingi ka prophétie
mettez ya repentance mabele na biso ali diriger na batuti pourquoi bozolo ba vérité te hein tomoni a Félix Tshilolo ba fabriquer na ba Rwandais tomona ba passer tout au bazalaka na ville ya Kinshasa ba sataniste Félix ndikona ngwa bimisa $500,000 bakabola 10 000 Sonic Kafuta 10 000 Micheline Chabane Patrice Ngoindo Kinyao Sirène nga elekelaka nga bofando tozosambela na telefone mate ezali moko ya repentance ya libération ya nation mate ekozala mibale te mpo miracle dia tokóma miracle to na mboka oyo basaka baavion boya ndenge nini bomoni na kati ya Belgique na France na Londres balabala moko ezalaka na 15 églises boyebisa ngai na Belgique, na Londres, na Canada, na États-Unis, bobisanga balabala moko eza na combien de terrasses. Mais fretam bo setege, bozomona baninga bazosala développement mboka, il fait bo setege boyiba mayele, mais bino ba pasteur bokomisi peuple ya Nzambe en otage. Yango moni Mobutu azalaka na raison maréchal, habite dans un cercle public 330 à 350 églises. Yo pasteur olingi kaka olongola milimo ya mama osukola mabonga papa okosukola ngai te ngai papa oyo okosukola ngai te yango wana ya Laurent Sokoko biso tozali déterminé ya Laurent Sokoko tozali déterminé ya libération ya mboka na biso tokoki kolinga humiliation te tokoki kolinga lokuta te namona yambe ape beau-frère na ngai Pichucho Mongo nayebi ke bonsoir na eroyo nazali en direct na Bokoto TV nazali en direct bonsoir Pichucho Mongo yango na lobi to luka dia to préparer ya Laurent Sokoko to boluka makambo ba DJ to eba na camion boluka makakota tipo na France 24 tout bango tout fait bazala wana le 11 novembre ba drapeau to commander déjà ba t-shirt to commander ba drapeau ba chapeau tout to kokaba yango gratuit moto mayele ya bitumba Pichucho Mongo bokula dende mobala mabeti yango na monike na sepeli ko comme nazali en direct na Bokoto TV. Est-ce que vous avez un message pour la mobilisation na lekisayo okoka koloba? Voilà, merci Wayambo. Donc message est à Moko lobby le 25 Toranake Dorsé à partir de 14h bandekonion ça va dans Paris, Bruxelles, Allemagne, bandekonion ça va dans la province Bozala parce que lobby tout ça qu'on ça des alliés avant-garde. Lobby to mettre en garde peut to faire dans le ministère des Affaires étrangères et en France Bakeba. Que peuple congolais a déterminé peuple congolais aux non, peuple zaïrois, beau frère, peuple zaïrois. Peuple zaïrois, voilà là au Congo, les gars, Congo la bisoté, là qui Congo ya ka, mais Congo ya Zaïre, peuple congolais, moi na Zaïre, nyonso, ou alingaka mabele ya Congo, boy qui l'air est grave, l'air a sonné, lobby le 25, biso nyonso, donc on a ta t-shirt, il y a Zaïre, donc on a drapeau ya Zaïre, mais lobby na Kenya, en fait, donc Touma, drapeau wana ya Congo, wana, ou ya occupation, ou ya baby simaki, ou ya tangisi makila ba Congolais, ou ya humilié ba Congolais, ou ya humilié Congo, ou ya silisi, babela bakoko na biso valeur yango tokotombo la drapeau ya Zaïre liboso ya Kenya pour que ba français bayebaki le peuple congolais asusu moto bakosaka na ete a peuple congolais a telemi pe akobunda jusqu'au bout toko répéter yango le 11 novembre la porte de la Villette la métro porte de Pantin là où ba dirigeant ya monde ba uzala wana mais beau frère Shomongo tokokutana biso tu wapi lie o tokokutana lie ezali na métro ligne 5 oyo ya porte de Pantin métro ligne 5 à partir ya métro ligne 5 esika baactivité kobanda nde tokosala marche na biso wana parce que na porte de la Villette wana na nino na le grand hall wana yango wana esika Zénith ezalaka eza na salle moko monene oyo ezali wana
ekotaka ta soki ba 50 000 personnes sala monene esika wana forum sur la paix ekosalama badirigeant bakoya ebele baafricain bacamerounais baivoirien batandenge na ndenge bakoya parce que badirigeant nyonso oyo batravaillaka mpona système bakoya jour wana Tshilombo mpe akoya jour wana yango tosengi na bana Congo boya nde tolobaki ndenge ye moko vie Laurent Sekoka alobaki à mettre ba disposition ba drapeau na ba t-shirt ya Zaïre waya makomima ba CD akokabola yango il faut bato bamona différence oyo ezala entre Zaïre na Congo ya kala il faut tolakisa ke biso bazaïrois biso bato oyo yo tobanda bitumba oyo na niveau ya diaspora po diaspora oyo atelemi koleka biso bazaïroise dante donc il faut tolakisa yango le 11 wana vraiment ke drapeau ya Zaïre fo emata likolo de force mukolo wana ba France 24 ba TV5 ba média nyonso ya monde bakozala parce que ezali événement monene oyo ba président nyonso ya Afrique bakoya donc congolais moko azanga te ezali férié mukolo wana le 11 novembre ezali férié oya ebele kozala wana donc racontre na biso tokokutana na porte ya Patin na Patin voilà ligne 5 na ligne 5 ok on a le 11 novembre mais lobby na bon biso totiaka 12h totia 12h po yo mobi bandeko na biso tokutana na ker danser na 12h antana bakuta biso moko wana voilà na métro invalide ligne 8 invalide na ker d'Orphée lobby na 12h ok on a ezalaki beau-frère organisateur Pichu Shomongo mwana Zaïre oyo azali kobundela mboka biyenda azali responsable elongo na bandeko nyonso ba plateforme tosanganaki mpona kotelemela arrivé ya Félix Tshilolo yango na soko oza na message mosusu est-ce okoki kobakisa Pichu Shomongo wajoso message ezaka moko nani waveki aza na besoin akotika bainstrument oyo ekobeta lobi na quai d'Orphée donc là nous commandant il soit d'accord azozelaka fait vert na yo kopesa fait vert po bakotika bainstrument po bainstrument oyo bakobeta lobi na Paris mpona makambo ya quai d'Orphée ekouta na Bruxelles donc waveki alingi akotika yango pa ya eso po eso amema ntango okita nango na Paris donc eso aza na besoin fait vert na yo yango comme ça obenga eso opesa ye fait vert po bandeko bamona ke mobilisation ezouta kobanda Bruxelles ti ezoya na kati ya Paris bomona ndenge nini bomoko ezali entre résistance masolo eza na kati ya Paris mais fait vert ya miziki banini yango na bakomanda eso na bayedi bango nde bakomema baye nango na Paris yango nde tokobeta yango mpe bainstrument mosusu ya makasi deja kotikala mpo barépétition ekobanda mpo na le 11 donc message azalaki bakoka yango wana toso ana komanda eso azozela fait vert na yo soki émission esili opesa ye fait vert merci ok merci Shomongo nzambe abatela yo abakisela yo on est ensemble biso totelemi mpo na libération mboka na biso soki na 6e émission na kozongela yo mpe na kobenga komanda eso merci wayambo merci Yalora Sokoko HM Hôtel de Monnaie millionnaire Zaïrois oyo atelemi pe akobanga moto te azali motolu na ye kundama na mboka wana Yalora Sokoko azali un grand homme d'affaires oyo azako soutenir bitumba oyo po tolembaki makambo ya cotisation Zaïrois atiaka na ye cotisation te Zaïrois so robine cotisation okomona awa autiaka 50 € esili mais okomona Yalora Sokoko azali capable ya kosala biloko nyonso wana na kati ya bitumba po mbongo na ye ezali ebele trop de millions azali pe ko soutenir général ya kotumba mwana mboka oyo alakisi azali mobali biso toboyi pacifique na occupation moto akoyela biso pacifique azali ennemi ya biso tolingi ba action violence ebotaka nde violence nde ebotaka pe tokei na bapacifique ya baaccompagnateur bapoliticien bomona ndenge bamemi mboka na biso likolo ya
tozila ozana foule de vayo 1 million des Zaïrois 500 000 des Zaïrois o le boy bisa bango vérité ke tala mboka na biso ezotambola boy biso nde tozali boy peuple bozo biso na bandako te bolala botelema wana topesa bino mai tovanda wana jusqu'à na libération ya mboka bakanga njili aéroport bato balekaka te mais bino botiki kanambe baruberwa na bavital kamere bamema mboka na intimidation ya violence ya Laurent Sokoko nayebi kozana odeplasaki na avion na jet privé nayebi ke je crois c'est lobby okuna okozonga na mboka oyo ozalaka tozali awa mpona kolibere mboka na biso tokoki kolekaka awa na Bokoto TV te mpona mensonge bandeko na biso tu boza na Kinshasa toza kobunda te mpo bosepelaka toza kobunda mpona bino bomilibere baninga na Soudan bamilibere baninga na RGO tokobunda tokobima ndenge nini bongo sikoyo tokobunda ndenge nini parce batia bino pere bokotisa esprit te soki bozalaki esprit lokola bandeko ya Burkina Faso barwandais 8 wana bakokanga bino en otage te soki bozalaki esprit lokola basoudanais lelo Béchir aza wapi lelo Moubarak aza wapi lelo Benali ya Tunisie aza wapi lelo Bouteflika aza wapi bandeko na ngai bokola bandeko na ngai bandeko bobima na masanga bandeko na ngai bana Kisasa na moni le meme bana Inikin Issa IEC IBTP Université protestante Armée du Sali Université Malula Université nyonso ya Lumumbashi ya Bazaï ya Bandundu Université Équateur Université ya Kisangani ya Kindu ya Bukavu Goma betidia nde basuvaka mboka boyebi très bien histoire makambo ezoleka na mboka ole betidia bosauve mboka na bino bokota mpe na distraction mais quand même na félicité bandeko ya Goma bravo mingi na bandeko ya Bukavu Uvira bandeko ya Katanga merci bandeko ya Bandundu Bazaï merci mingi mais bakinois moto baza koboma biso bakinois balingi masanga balingi baprophétie balobi bakinois lobi te batikana bango ruberwa ankoma riche mais yo dans l'état na tongo zonde famapa moto moko akosepena liwa moto te me olinga te malaria ezosila yo typhoïde ezozila yo mboka pourquoi malaria pourquoi typhoïde salite bolalaka na foule courant ya malonga te bangungi moustiki kolia ya pasi bato wana batortira bino bomilibere bakinois bomilibere capitale nini ya distraction bandeko na ngai Kisasa koma boza na distraction makasi boye koma boza peuple ya ndenge nini to bino bobota maka boko tika ba famille mosusu oh totikele Idi Amin data et puis so Idi Amin akobongisa bino te akolesa bino te bomona bango tu bazwaki ba premier ministre bandeko na biso Kasai bokela na Kasai morgue ezate bokele na Kasai l'hôpital ezate bokele na Kasai bokuta 160,000 balala bayebi kutu ata Kasai wana te yango ife Kinshasa pela moto ba magie oyo bokanga bakinois bakiso bokunda oyo makambo botiango na masanga botiango na bamaya résidence tu boza ko évoquer na ba guru na bino na ba maikarli na bino na ba makamebele na nkombo ya tata Nzambe bakino ife botelema bomilibere bandeko na mboka ezali dirige na batuti mboka Félix Tshilolo il dirige rien il dirige rien ndeko na ngai nazali bonsoir na zone direct kota na Bokoto TV la nanga en direct kota na Bokoto ok ndeko na ngai yango moni na likambo ya Laurent Sokoko achangeaki satellite po so natikaki portable mais lelo numéro na pe boyebi te numéro na esimami pa Steve Manungweni ingénieur Steve Manungweni ofele ya Nzambe merci mingi Steve Manungweni
numéro motala nango ka Steve Manuel na ya loka sokoko nde makam po soko olingi ya loka sokoko ya loka zobundela nemboka osali mokili na yo okosenga exil na Yemen olingi koma po bazero tu balingi na bango ya loka sokoko po bazomona ke azo soutenir général ya Kotumba azo soutenir ye pe akofuta basoldat toala boko kapina kala militaire général Kotumba koli kapina na boko to TV bisibino ke ndenge na alia wa merci sokoko makamba ko banga te Rwanda babotoli biso moko babatami me bangwana bazotamona na bajipi na bagombe partout bazwi ba résidence tout bandako tout ya baleta ezalaki na batikela biso Rwanda ne mutu bazolala malamu na baclimatiser ese Rubero abombana pour Laurent Sokoka bombana Moïse Mwarunga buye azosala avandi pe botala bango tout batuchi bozonga mboka na bino Rwanda bozonga Rwanda kunda batwa Moïse Mwarunga Rubero Kanambe Zoé bilongi moko batuchi comment grand nation à 85 millions d'habitants groupe moko boya 8 personnes bakotere bino na minduki babotere bino mboka pe botikali na distraction bazo corrompre ba pasteur ba musicien bazo corrompre ba généraux quelle sorte à pays quelle sorte à peuple ya ndenge nini nzambe na ngai quelle classe politique pourrie muta simelo minduki yo zokela na biki makoboma yo muto asimbeli yo minduki yango bobali batuchi pour la nini botia biso non c'est fini esclavage esili ekozala somo na yebisi bino ekozala somo ekozala somo o bomona nano te ekozala somo soki bozokanisaki bato babafu bino nde boa bafu boza bacriminaire boza bassassin comment bokoya kobotola bato mboka na 21e siècle Rwandais 8 bakobot magie nini basalaki bandeko na ngai quelle magie boketu afingaka boketu tiko finga mais yebisa kanamba tukoboma te sunga na finga kanambi yayo esala ko passe nani Kanamba zobo Gentili Ngobila yo abomi 8 batandela bino 800 personnes 90 ndeko 900 ezaka 10 personnes batanda bibimbi bomona bakutwana tu ba police kamoko to mona soki yo kolia bandoke ndingo na ba criminel ko ba Gentili Ngobila ba Kameri l'homme le plus dangereux azo balaya sakani na classe politique ya bana Zaïre Kameri il est qui nana zotuna kamera za nani lelo bino bozota kamera leki ngana nini aleki yona ye na nini qu'est-ce que se passe batuchi ba ko dominer bino qu'est-ce que se passe bandeko na ngai nazoluka naiba koma tala ba John Yumbi John Yumbi grand prêtre amona somba liwa tala ba Gédéon King alia bato me babimisa ye po askataka ba makila bato na Lumbashi mes frères qu'est-ce que se passe bazaïrois boye bisangano nazo comprendre nazo lukana ba bino est-ce que toza bato ou beto la kata zo ou beto la kata zengle moko boye ou beto la sea nanukina ye babino bazaïrois tina siko ezo dépasser ngai bolala ka pe pongi ozu pe pongi s'en fout ozangi mabele zaïrois bande ko Congo Brazzaville bazana mabele ba Soudanais bana mabele Angola bana mabele mais yo ze esclave peuple ya ndenge nini nzambe na ngai quelle sorte ya peuple nzambe na ndeko na ngai oyebi ko ze esclave wana mabele te bona mabele te na bato oyo ba membre ya IDPS o bazo gangaka est-ce bino na bazaïro na moya lelo bokova na botaka ba théâtre IDPS
bokoli kaka te peuple azokola te na bino bino bo s'abonner ba millions de millions na Bokoto TV pour boyebaka vérité soki boyoki Petit Shomongo bokoka vérité soki boyoki Edi Bolombo bokoka vérité boyoki Balianga ndo bokoka vérité Komanda Eso bokoka vérité boyoki Koko Aluozi Ipo Waiza boko c'est ça Zoro Bilele Patrick Chiba bokoka vérité il fait bokanga mabato bazana vérité pour bomi libérer tala Félix Tshilo l'alias Idi Amin Dada Kanaba tchaki me na déchiré na fungoli na tendre Kanam honorable camionnette Mbola descendant Fumukimbangu tozana kati ya Bokoto TV kota déjà honorable yoza mona elaka mwana papa Kimbangu honorable camionnette Mbola tozana bitumba wa honorable camionnette Mbola descendant Fumukimbangu tozote ya bato vérité repentance bato baye bandeko na ngai landanga na kata Bokoto TV merci wana yaki ndeko na ngai honorable camionnette Mbola descendant Fumukimbangu bandeko na ngai quelle sorte ya diaspora quelle sorte ya bato eloko nini bandeko na ngai oyo tokoki kovanda tokaba mabele na biso bomoni pe Moïse Marunga bavandi wana na ozongelaka desora parce que eza dossier moko sensible bomoni ka Moïse rango azolela boboteli biso ngombe mais Moïse Marunga yo leli bandeko na batuchi mais bino Ruberwa LCD soki komang soki gomado botiki Rwanda boye kwa envahir Zaïre bomvahira Zaïre bobomi bazairwa bozoboma bazairwa bongo tango bomomaka pourquoi tango babomai bato na Yumbi Moïse Marunga osaki conférence de presse te pourquoi babomi bato na Kasai pourquoi salaki te babomi Rosimuke lelo zoka po to toucher bino général ya kotumba bengana bango nyoso misili moko kaka oyo aloka soko kwa tindaki moko kaka beti bozila semaine otolobi soki ba général bobotoli Uvira te Bukavu te Goma te Butembo Beni te semaine oyo makambo ezoya ezali somo oyo akobunda kufi les militaires zaïrois bolapaka ndai bokobatela mabele na bino bokobatela biso na biloko na biso bosangana na bandeko na bino ya mai général ya kotumba bobunda po na intérêt ya batuti te batuti baza batalokuta bamenteur ife bazonga Kigali nani komone Moïse Mwangabu zwa bandeko na yo bozonga Rwanda mboka na bino mabele wana eza ya bino te jamais tozalaka na batuti zairwe ezalaka te depuis histoire 1800 ezalaka te biso toza babantu bino bawa batuti baminorité bota na Addis Abeba kuna epa à l'Est bouti na ba belitre bamboke belebele bopanzani ka likola ngombe su momoni bato bazokotela bino ngombe baye kobotela bino mabile bakotisa bangombe otolesi botika po tolesa ngombe bakota na likola ngombe wana merci bravo général ya kotumba nengo botoli bangombe wana basoda ya faza bokende kuna toza na 5250 ngombe bolia bozwa makasi boboma ngombe bangombe na mafuta baliaka matiti azai bolia na bapomme de terre boboma ngombe bopasoni ngombe bemichopo bolambi bouillon bozala makasi bobotola Butembo na Beni botosa batuti te Monisco aboyi kobunda pourquoi Monisco aboyi Monisco aboyi pona nini bandeko na ngai lobi biso tout na France lobi to na France liboso ya cœur dansé et de toute façon ndenge na leo nanga na France nanga na France na vandi nanga na Paris asina komaki déjà na tongo nanga na Paris ya mwana bandeko na ngai bitumba oyo
mota bangi sabino te bitumba oyo bolongola kobanga bitumba oyo ezali zairwa dala to retrouver paix na biso to retrouver bolingo amour to tonga mboka bokova yo za na bandundu ozokima bando non bandundu eza na pétrole bandundu eza na pétrole eza na makambo ebele biso bajene ya bandundu to tonga mboka na biso yo za na bazaï toza na pétrole toza na coltan toza na nyonso mais bazaï wana tokotonga ngo koleka Suisse et bazaï ekokoma lokola Dubaï bazaï ekokoma ka Arabie Saoudite pour la nuit peuple boza ignorant peuple boza na kati ya idolâtrie nzambe asi asala mokili bakosa bino te mokili yango mpe Jésus asayaka bakimbango bayaka po bozwa peuple azokima mboka ne likolo ya nzala oke boza na bibale ya bambisi bopecha te botuna qu'est-ce que se passe mboka kitoko ndenge wana tozanga babateau de pêche mboka kitoko ndenge wana tozanga autoroute mboka kitoko ndenge wana tozanga baavion mboka kitoko ndenge wana tozanga baéroport mboka kitoko ndenge wana toza na deuxième forêt na kati ya monde mais bana batangaka na mabele bana ozomona école boye mbula ezobeta boye mai ezotanga mais tout est normal tout est normal tout est normal pourquoi mes frères tokokoma bazoba bona niveau ya boye pourquoi tozokufa boye oza viva moza ya kopola c'est ça les zaïro oza viva yokanisi olati pantalon olati cravate opola moto eza ya kopola odéfendre vie na yo te moto na mokili faut défendre vie nga nde nalia moto akosakana na ngai te bana na nga moto akosakana na bango te mpo bana kati ya idéologie bayebi ke oyo papa azosala eza mpo na venir ya biso na bana na biso badavina bachance bacédric barayan bamoïse baili bayebi ke bana mabele na bango bapapa biso awa te tozonga kuna uka davina azosala na banke abi papa ngai natangi gestion lobi nakonofungola babanke mpo azosala na banke taka mwana azosala na banke salaire ya 3000 yoko olobisa ngai français français nosala nini français no esclave complexe ya langue tala baninga na kishino nde babongisi mboka na bango tala baninga na ndowa mayele zoba mutu eloko ete moto koma zoba depuis pino oloba français okrea société ni depuis oloba français osala nini na quartier na yo na balabala na yo depuis oloba français yaya na akoma ministre village ya tata na atonga ta kotonga te oyebi oloba français te mais bozo juge nzambe est-ce nzambe na tina français nzambe na tina français je suis fier ne nazabu nazoloba lingana na ngai ou bien naloba chiluba ou bien naloba kiswahili ou bien kikongo letana naza fier eza balangi ya koko na ngai ebotama nake na français nakolia français mayele mutu esala mutu ifozala esprit kotia chere liboso te ndekona akoma français donc on me dit français je connais je suis là bamasange batalokuta bosani boteki mboka bote makisa atongi aéroport okarwasi na monoko ya mboka na bango na moro botala ta sasu ndenge abongisi baéroport magaza ndenge azali wana asali ata mo effort ata apesi bango mais lobi bakomona ke baéroport na bango etongama atali olongwe Brazzaville oketi Pointe Noire ata kozala lobi te mais etikala ta abundani mpe kosala ata mwa barrage ayinga mpo barrage na bango akura mpo alimata ata mboka na bango c'est ça comme akotonga plus que ça botala Angola okotambola 1500 km Angola poto bazotonga tala keno mona ya loga sukoko mais okubanga
Film ya loratine na ngala mais ça c'est moto bato lobi bako dirija ba mboka ngo amour apesi bato misala motifa bika na mosala moto bika ko kena ba église papa mbate nzambe za bâtiment te nzambe za temple ya moto za motema olala ndenge nini yo olamuka ndenge nini otambola ndenge nini makanisi eza ndenge nini oya poto mission bosana mboka obosana mboka kusala loka ba métro ko omona ba métro na ba Tour Eiffel na ba Antonium na ba montre à London o kraka ngai na ko krakete nga vana na London moko ba tozonga tozongi nga na yate na zo bundira pe mboka longba na ya na bundira kana lobaka ma force vient pas de moi ma force vient de l'Éternel na force na ngai za pas nzambe otu nazo sala nazo ibisa bino eza makambo eza na mitema na bino boko kakoluba te boboma nango yango nazo bimisa po bo se repentir il faut bo se repentir le peuple de Dieu il faut bo se repentir bandeko na ngai il fait repentance moto akobika na repentance moto akobika na mensonge te bandeko na ngai télévision tosala yango 100% libération en mboka 100% délivrance tolingi zai ya lobi tozala na bolingo yolia ngombe voisali ya ngombe yolia soso voisali ya soso yole matembele voisali ya matembele motako na ngiringiri fe ba deleze na ba jebe zala ba l'hôpital munene na ebi awa na ngiringiri bana l'hôpital bango munene na Lemba na Kimbanteke na Masina to créer bana ba sukola na piscine te bana ba ebi piscine te to yaki na tene de la Gombe moi piscine zoé oyo il est très bourriki elongo ka girafe akera kotonga na tene de la Gombe to kubuka banda kwa po ezala ki place à bateau bana ba ko kele dimanche bana oyo bavana na Gombe ba sukola na piscine ya tene de la Gombe bana oyo ya Lingwala ife ba sukola na piscine ya Lingwala bana o baza barumbu na bakingabo ifezala ba 2 à 3 piscines tokubuka ba commune noso tokutonga ngo lisusu ekozala ba bureau bato ba commune ezali me bato baza ko futela pe mbongo ezokota na leta Lemba ife bazala na l'hôpital na bango munene ka mama yemu bana na Lemba bakene ba piscine tokozongisa foire ekozonga fikini ekozonga ndenge ezalaka kala tokokopere na ba chinois na ba japonais na ba bazongisa bama batife ba vivre bani fe ba vivre bien to boimbo ke zo tambola na ba yamba ba moto bande kakasa ngoi kasha ya kangela bango diama ba ekoto miyibi kuiba ka bato ba periki ba portable ozo vivre tana bino tokokanga biloko nyonso ra fe fini ba taxi ngiringiri ezana ba taxi na ngwe kenaka Selembao ezana ba taxi na ngo Bumbu Kitambo direction Kitambo mboke kutambola na ba voiture to fungula banzela bato bakozwa misala to boy mboke zaloka ba ende kutambola kana ba moto loba moto ezala ya moto personnel asala kana société azu moto na ezoni no ba moto ezala ba taxi non on a kutia mboka na désordre kotia mboka na biso na ba désordre non ya wana bandeko na ngai na lekaki po na leka na expliquer bino ke lobi biso to na Paris lobi dia to kutana wana na 12h et puis le 11 kozala dégâts ya ba dégâts na lekaki po na sala émission na sali 1h30 ezali beaucoup o balandinga merci na pesi bino tumbote nzambe abatela bino mabota na bino liwa ekota na kata ndako na bino te maladie te bofungwama boyebisa ba famille boyebisa bandeko basabone na Bokoto TV et puis d'ici là tokofungodia basi batie banzembo na Amazon na vente déjà d'ici là bo bando télécharge o bakozwa banzembo te bo télécharge $1 seulement $1 €1 contribution $1 po ocha nzembo no na oyo ube na sede na kata voti ozoyoka oyo ba histoire ya mboka makambo ndeko na bino wayambo alobi c'est ça na remercier bino tout ba membre ya Bokoto TV
toyebi ke tokokoma na 1 million d'abonnés. D'ici là, tokokoma na 100 000 abonnés, tokokoma na 3 millions d'abonnés pour ezali place ya libération ya mboka. Soki boleki awa information tout eya na moi eya na butu okomona na leki na lobi na pokwa bokomona ngo kaka na 21h30 eleki ate koti na moi bozalaki na misala bokokota na Bokoto TV bo information tout na besoin 10 minutes 20 minutes na koleka na tie mo ba commentaire oya kola musabino bolandinga bokota botika ba télévision ya oyezo distraire bino na internet bato musu baza Félix batalokuta bato bandeko na biso mosusu wana ya baluba obala sima Félix lokuta bokozwa eloko moko te bozila eloko moko te Félix Tshilolo yoka Félix Tshilolo alias Tchikololo le corbeau et renal alias Idi Amin Dada likolo sapato 49 lokuta moyibi ateki mboka na biso lokwa tosi to dégager tosimbi Ruberwa omoni Ruberwa aleli Moïse Mwanungu aleli Deo Mwanungiza aleli batuti bozonga na Kigali mes frères boyaki bosalaki complot na bino et reverser bosuki bozonga na Rwanda Ruberwa Moïse Mwanungu ozali tuchi na mabele na biso tuchi zairo azalaka te minembo ezali mabele na bino te boza ba Rwandais Museveni na Kagame boyebi bakatela yo Museveni na Kagame 10 milliards 11 milliards pona massacre bosala bafuta ba famille boboma bato na Kisangani lelo zongeli lisusu boa deja na Zaïre lelo lingi bo envahir Zaïre ekozala bitumba awa ekozala bitumba bo Kagame zwa bandeko na yo zongisa bango na Kigali to boyi bino et toutes les façons tango mboka de kozala libéré to kotia mire to kokanga mire luka mindele balingaka bino botikala kuna tala nzambe apimela bino bwana or te bwana diamant te bwana coltan te lelo Rwanda ekoma premier producteur ya coltan na mabele nini bino kuna boyaka na matoke na banki na mwanda bagazi otopesa bino Kagame Ruberwa Jeannette Kanambe Hippolyte Kanambe esili na yo esili bilia kiobiko oyo zosalana ochange basoda bateni oza basoda ya Zaïre bakobundela o lisusu te soda moko bobunda lisusu te boyoka batuti te babata lokuta bana mura basoda kalo fungula kamobutu ba policier nyos botosa bango te po ba respecta soda moko azozwa imbécile wa Félix Tshilolo azoba bino $100 okotangisa mwana klasi ndenge nini na $100 okofuta ndako ndenge nini uzala bana 5 il fallait bobete masasa lala wana il est très moko kuta bano zwa chômage awa 800 € 900 €. Est-ce que tango zali na Belgique Félix Tshilolo ba Belge babando futa yo 100 €. Babano futa ndako 100 €. Bozwa bandeko na bino bozonga na Rwanda obobomi biso ekoki bokende bwana mabele na bino na Kigali bokende kuna bwana mabele na Zaïre te toyebi bino te batuti Zaïrois bazalaka te Ruberwa Moïse Mwanungu tika menteur oza lokuta eza mabele na bino te mabele na bino te na 1885 na convention ya Berlin balobaka ba Rwanda bozala kuna ba Zaïro awo biso toza ba Bantu tala elongi na ngana ya longa sokoko tala bilongi na biso ba Bantu bino bwani ikobo suborati ikobo imono suborati imono irunja bozonga na mboka na bino tolingi bino na mboka na biso te toboyi bino bosasine peuple ya Nzambe bobomi boza batalokuta bofiansaki ba américain banglais tozolo ba gouvernement allemand to na 21e siècle ba allemand toboyi na mboka na biso ba allemand botika mboka na biso
to boyi bino te boluka bo investir bo contribuer na ba technologie bo sala banzela bo développer Zaïre eza mboka ya mbongo bokozwa bino bozozwa 50% biso tozozwa 50%. Non ya koya botiaka minduki pa Kagame atindela yango bande tosi totimbeli soda moko abunda te. Bravo na général ya kotumba, merci na ya Laura Sokoko, continue ndenge wana. Merci na ya Laura Sokoko, HM Hôtel de Monnaie, millionnaire Zaïwa. Ulakisi koza mobali odi. Comment tu as comment à l'aise? Tu as comment on mon jour dans l'accès ba congélateur pour moi. Menguso ngolongo na leka na ngaka ndunda na pondo. Essayez. Au moins pour son nga nzote komi okasa pour se komi lisse stress ekei. Ya Laura Sokoko. Abi wayambo songa yo kufinzala nganzala. Wayambo okufanzala te. Pe bokomona. Bokomona mikolo ezali koya bokomona ke bitumbo tozobunda eza ya blague te moto akobangisa bato botia bato pere o bokete aliaki mbongo bomoni nga na botama na lokoso so nalingaka mbongo me nakenda kuna kala nanga zala mpe na bandako mpo kongola abangaka bandako kongola azobangaka bavoiture peuple moko complexe yango nayembelaki bino Isa Swede Yolela o pas de complexe o mawa Otumoli peuple congolais oluki kolo nzambe bino ba politicien boyo kampasi na ebisaka bino na embelaka bino pas de complexe nalingi naloba kasi na ikoyoka nsonyo nalingi naloba kasi na ikoyoka nsonyo na mboka na biso makambo nde ebele na mboka na biso droit ya bato eyebanaka te o awa na poto baliaka mango ya ye nayembela bino tu nayembeli bino bakila fote nayembeli bino na o nayembi te nini mpo bofungwama yango wana merci bandeko oyebi ke epa na biso tokoki kokata boye te tokende na masolo ya ebandeli pe ndeko na ngai ikoli naza on direct na sisa na benga na Bokoto TV nazobenga boyebi tokomi na suka émission allez Zaïwa dans la paix retrouvée. Réunis, nous sommes Zaïwa. En avant, fiers près de dignité. Peuple libre à jamais. Tricolore, la femme nous libère. Pour bâtir notre pays toujours plus beau, autour d'un majesté, autour d'un majesté. Tricolore, raviver l'idéal qui nous relie aux aïeux à nos enfants. Paix, justice, c'est travail. Injustice, c'est travail. Merci bandeko na ngai tobandaki malamu émission suki malamu lobi biso tozela bino na cœur dansé le 11. Merci na Steve Manungweni ingénieur, merci na yo Steve, merci na partenaire na biso Papi Geni, merci na ba nyonso balandi biso na kata Bokoto TV lobi kaka bokolanda ba émission makambo nyonso ekoleka na marche na sitting et puis samedi na pourquoi nde tokokutana na Bokoto TV mpona kopesa compte rendu
na bitumba oyo. Merci na ya Laura Sokoko makila tata Nzambe pe ya Yesu Masia pe ya papa Kimbangu et batela na place ozali na voyage pona koluka soutien ya général ya Kotumba HM ya Laura Sokoko nde makambo honorable camionnette Mbola merci. Achille Mboyo na Londres, Achille Mboyo ingénieur, Achille Mboyo merci. Mbote na bainyoso balandi biso na Bokoto TV. Nzambe abatela bino mobu elamu tukutani lobi na Cœur dansé journée elamu merci HM ya Laura Sokoko.